Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yoka la nga soute pona muto ofinga la baronne. Loka bango bango mona ke ba ofinga ba ko tala bango na misu. Ba ko mona biso nze ba zoba na bango, to kipe bango te ba zolo ba butu mo to beta bango kara. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Na nga biso nzora kende za be Karine Mokondi fali pour pa bo limbise. Ya o mikosa. Omi kosa ndoza na koko uza koko eba ki uza koko ndoza ana kisi njo ma bele ti yawa muto kwa kisi njo yoko finga Karine Mokondi to finge la Karine. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ora solide njo yoko tu place on sala no rep no sope be miso za ki tala baton la sima ta baton. Baton la salité la Simon Salé la baton la salité c'est la rep yoka sonide yo na monde musique njoro zate harmonie yo na monde musique ozana openza te ozana. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mtolo ba musique ngala kenda na salate quartier la tête kende bona nini ndozana. Nous sommes tous les quartiers de l'Afrique et nous sommes tous Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo maniki koko kala yo maniki yo mwasi yo. Solo maniki Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo maniki azokwa nzomba mtote kanka. Yo maniki yoko finga na ni Karine Mokondi te bo vanda bo bando finga Karine Mokondi butu mo. Mo bato ola la obeta ba ko finga me yo kenda kai boso. La Fondation Musakai ba memeli biso ba produit oyo eye kosilisa problème nyoso ya loposo. Ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique, crème magique et salami na base ya dongo dongo sans hydroquinone. Osana nduta bouton to petache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo enzoto ekomi lokola ya bebe. Otuni ngai soki okozwa yango wapi? Welisa benga na numéro oyo 085 140 10 30 na suka tope oleki na veni Kimvula numéro 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique, crème magique et salami na base ya dongo dongo sans hydroquinone. Poso na yo ya nzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango. Bala photo partout dans le monde, vous avez un chaîne mingi Nicolas Mokondi TV avec votre humble servante Babi Daniela Mankotonta Diam l'international. Moi c'est l'équipe Pakasa, moi c'est l'équipe Mombonza, moi c'est l'équipe Tabana. Jamais vu car on a quatre chaînes mingi Nicolas Mokondi TV. De beaucoup t'as ba vrai chéri Babi on dirait ba vrai chéri ba car on a quatre chaînes mingi Nicolas Mokondi TV. On a ba défoncé
sara Karine Mokonzi na ndenge ba jeté depuis Soudafa bato nyonso bolinganga ba bivie na nga Saint-Valois 16e de Paris ba bi grand homme bisika zolanda nga vinanga bisimba mbote na yo donc na bike boze pele ba vinanga Willy Moucheni koda mboka ya ba leki nyonso bisika zolanda nga vinanga na pesio ba mbote pele na bike oza branché Olanda obide na ye na kanda ba webse na ye na kanda so na zela fimbu na na fia kola ba misus po niveau na ye na kanda na ebite so na robanda ona ndenge nini mais niveau na ye na kanda nga défenseur à Karine Mokonzi boutika Karine na vandati la baronne Karine Mokonzi bisiko zana biso pe maka penza yonde ozabu na minito la ka penza ponge ba bébé monde bible zo ba ke bola lo ba bébé nzambe ndo combattre na butu na bino nde biso nde sikonde to combattre sikonde pona yo Karine do yo penza la baronne la no penza pongi bisiko za parce que on a ba défenseur au bon défendre pona on comprendre te non comprendre par rapport à likambu ya Karine Mokonzi nde ba komi kosola na vie nanga Koffi Olomide e bendi kento boroyanga diamba boroyanga noate me boroyanga diamba vona ena kanda moko vie nanga emelu pera bola vie nanga ko pekisanga kutute pona beke no yoka nanga sute pona muto ofinga la baronne loka bango ba mona ke ba ofinga ba ko tala ba na misu ba komo mona biso nze ba zoba na bango to kipe bango te ba zolo ba tout le monde tobeta bango kara bakoma mona ke to mona baba zo ba soit ke ba leki biso ba leki na ba biso te na comprendre par rapport à mambu ya Koffi et boti polémique na bino ba kisi nzora ba grâce tembo bino no surtout là ba mille boti polémique sur base de quoi na tout na ngo parce que les bino bosola na ba wera banan banai bota polémique te siko ya Karine Mokonzi et comme problème ya muneno nze mutabomi mutu ya botika pe moi mutu avanda te moi ça na sala bino nini boso ndolo ba ke Karine ndenga zawana azaka rankine azaka na ba problème na batu bon Karine aswane na yepe abi wana baba vie na ye taka Koffi Olomide aza grand artiste na kata mboka na biso Congo aza penza artiste moko ya munene Karine habite wana baba vie na ngai ba fan ba bio Karine tena se Karine habite ata pour ba fan te mais pour la Chine pe ne pe ba olo bana pour na ngona moko na Monique vie na nga na za na problème na yete to sa nini to commence na vie et boti polémique qui doit comprendre le quand boti polémique na niveau mo yo sakana te muto ko akisinjwa yo ko finga Karine Mokonzi to finga la Karine oba ke Karine atindeli vie Koffi Olomide ba vidéo so ki ba voice kwa yebisa yeke asenge bolibisi teza ki bongote Karine azabo atikala jamais ko senga ba artiste comment dirais-je en tout cas ko senga bongo pardon ni na privé ni na bon moto bo atikala senga ba moté mais ya Koffi ezaki nini baza bien na vie na ye mais lokola monaki que bino bokomo okota ngo lo enquête bo yanga diamba bo yanga diamba vie na ngabisu ko landa nga Pierre Mboyo na kata Londres ebelo nini ba yanga diamba bo yanga noate ne bozana Karine l'air à Monique bokomi ko lo ba bokoti enquête ndeke ko esa vie na Koffi Olomide bien ndenge za boye vie to mala biso moto likambo za nango to za vie na ngo za artiste munene to sola na biso ya yeza eloko grave bino sko bobike Karine aza boye asenga ba artiste nyonso tout ba pardon ba boya ko limbisa na ngo biso nzora kende za be Karine Mokonzi fali pour pa bo limbisa ya omikosa ndo za na koko za koko eba ki za koko ndo za ala kisi nzora mabele ti yawa eba ki za koko you know Karine Boage monte Karine aleki na ote mi pesa respect ta droit de naissance ezalate quand you za so likambo Karine pour fikango yo na maniki koko kala yo maniki yo mwasi yo noro solo maniki nze mbiso kaka nze baba binga mbiso nani nze ba mbiso ezara ngolo kutute mbiso penza so ka usango penza na moyo mbiso kaka nzombo yo maniki yo lo nzombo te longi mabe yo finga Karine Mokonzi na nini oba kende za boye Karine Mokonzi loko akomi na vie na biso Koffi to botika na bino ba complexe so bozo botika ko kamana vie Koffi Olomide po kamana Karine Mokonzi c'est-à-dire ba complexe Karine po moi na bino ta âge na bino te yo maniki akoko zo kwa nzombo yo kokona Karine Mokonzi te nani wa kisindora ke kolba ke Karine amelina nga pekisa ke omelaka bon loko Karine Mokonzi amelaki kise comme c'est pembe boyo sko na nga pekiso melaki so condition mabele po ye kutakia meli kasi kisi po koma pembe Karine Mokonzi akomi ko pembe esimbi pena ebongo yo kisi ni nanga kangiso okendo somba kisi kitoma pele wana
misuni na mukongo mu okoma munene yo faut que ça la régime te mais là citron chaque 32 ans ata maya moto mais là kapo ki sa ronzo to rasoni o bando finga Karine hotel mo ba ke yo mona Karine ka yo za la poso linga Karine za poso lala on a poso la Karine mo konti toni yo moi si pas moi c'est cause za poso lala les ibiens mo be koko yo mama 3 banati mama 3 bana ndo za no kamwa nketo bokote liko ya Karine moi ba tout so avandi bo Karine azaka Karine azaka boy Karine Kwazui a sonné na ba vie na lobi nyoto baba artiste mboka na ba et comme il no problème na maniki yo azaka mbiso kakazo pela maniki yo pe ko soit na Karine te soit na ngayo moni nga diem l'international kata Afrique ici so na besoin finga nga ko finga Karine te ko ba défenseur à Karine toza Karine bisika zali ala la pongo finga butumo bebe ke Karine commenter en tele ma pati ka leur répondre no pona minute o nyoso tourner tingabo la FC na sa Karine yango sala so pe la bisika Karine ke sala bo ça parce que on a deux forceurs là yi on doit comprendre bisika bozali yo surtout nzora mama 3 bana koko on a koko on a ba koko ndoza no yeba on a ba koko ndoza no za ba koko koma de koko asu mama te on va payer Karine au monemo manani on a pas solo la Karine on a pas solo la Karine tonini banze mona malonga yo yes na ngaye on dirait banze mobete ezala ya malonga on va pendiza be banze mona la betaka vient na ko fiolo mide achango kati ata no zano sana bien tendo zano mobali penza ndo zano ona ba koko mami comme so kwa mobali yo zela rendez-vous na 70 ka mingi teti yo 60 ka mingi tezi 70 to 0 ki koko no mapele komo tina libu o kito penza misunya ne kokoyo na masoko excusez-moi bo excusez nga pour la terme même sous non le ba pour na la méchant niveau moi sakala te vraiment bo excusez nga pour la terme même sous na employé na congolaise en plus ta mungala na benga lo nyos na kombo na mais moi du respect na ba vie na nga ba landa nga le roi vient na nga ba bengi ba bi vient na nga code mboka wili musheni bien bo excusez nga pour na ba mona lo ba pour na kanda na ndenge moi sakala te Serge Chaumba abidanela na comprendre ba fingi la Karine mo continue na l'équipe bango banda ati poto banda ati lola tan niveau mais bon finga e kaka décrit simpia na kata ya États-Unis abia na linga Karine mo konzi mingi parce que ayo kaka amona mo ayo kaza mabe na ye mutu na mokilo azanga mabete Karine mo konza yo kaka Karine mo konso ebise loko penza boya ayo kaka na ye mais so po bandi wala po mona liboma na ye alors ba biso yo o mona ke na vandi boye na lutela mamte mais so banda ngo mona dernier na mama na liboma mutebe ba donc nzora bisiko zali conseil non peso tant que koko parce que nga pena koko na bisiko za koko nzora bisiko za mi pesa respectara ajo komi na wa koko etara nga no peso respect so pesa Karine mo konzi respecter nga pena manque yo parce que yo po pesa Karine mo konzi respecter parce que nga pena respecter ba sœur na respecter penza ba frère na nga ba nan ba papa na respecter ba ngo na mwana ko l'éducation bien na lo wa yo te kisinzora koko ofinga mwana na yo Karine mo konza mwana na yo te yo ka soni on va peke ndeza banzembo na banzembo nya malongo beta kisinzora to za abatu to solo ngo pe ala miada nzembo nya malongo da yo beta tambe nzembo ya Karine ko Karine ya yemba anete mais nzembo beta ka yetiza fa ta niveau ekanga ta niveau ekanga yo nzoro ko beta ta nzembo ba vie ko koma modèle ana mais pesa respect bisiko za parce que Karine Mokonzi afinga raote akipara raote lora yo lande la vie à Karine Mokonzi lora yo côté l'enquête na vie à Karine Mokonzi ba biso beto finga yo so ko continuer kaka kolekana be miso ko finga ko baka ngapende tina bo na ko finga ka yo ba Myriam bisika baza ba Holanda nga ba binema ba Holanda na kinda kata le défenseur de Paris le défenseur de Karine Mokonzi excusez-moi pour le terme et puis la junior Dao Mobutu secrétaire bisiko Holanda nga yo ngoyo Nicolas Mokonzi TV bango nyonso tu ba héritier ibula bango nyonso na mutai be chenet sama meni ba Holanda nga base dans nyonso to kin ba défenseur à Paris ba défenseur à Karine Mokonzi na lingi bino mingi ya na web Sabino conseil na repesa bino 10 minutes na repesa na bino conseil motendeza bobotika ya bopela lisusu bien parce que rande na ba foot ezo matanga kande na zabu na grand tembo soki grand tembo mikau wana ya yo munene alors ba biso tozala amité to ya na biso minene na biso mais yo ya munene te
moi namoni ko moi mupende moi liboko wana okaya nzinzi eye munene yo te mo ndo lobake Karine Mokonzi botolo mobali Karine Mokonzi botolo loko mupenda mukebo lo wayo Karine Mokonzi ko botolo mobali na nini en plus yo na Karine Mokonzi bino ka boningaka bukoma ye oza pele ka Karine donc un peu de respect na Karine Mokonzi parce que hôtel mo le kala misoso pena ba nan Mike so lokamba so Mike lokamba alata numéro 20 alata numéro 20 asala chaîne uniquement pour na finga Karine Mokonzi Karine Mokonzi amuninga no to mobali mi pesa respect moi mbala sona na moi si toi PD on sa mamuzo PD likolo la talzeni numéro 20 yo la tal numéro 20 et mort mutamukuse bo continent na kombo Karine Mokonzi bo continent no finga bino moko moko ape bo limbisa nga ba fan na nga ba téléspectateur ya Nicolas Mokonzi pe lelo bo limbisa na bino nga po niveau na finga na nga na mame mili mutata créanti awa noko supu noko yo ka soni lo ba peta na tendresse te wa moi vite yo batu nyonso bazabaya na otema pe okoti ndeza boye Viens biso kwa takora akoko lobisa Karine Mokonzi te Karine Mokonzi kuta finga ye Karine Mokuto kasala muti amabeni Karine finga artiste ni bozo ata Karine neza boye azwaka banini ba video Karine za sobo vanti aza ko enregistrer yo bo bimisa penza ba enregistrement Karine Mokonzi enregistrer ba artiste bo bimisa ngo po bisonyo toto sani to mona bozwa no kwa bino bobike Karine azana enregistrer ba to bo sanini bo enregistrer Karine bozo ba video Karine soki bobi Karine Mokonzi enregistrer ba bo bimisa ngo poto nzima bino po ani mutama bebo mwana batu ne po koma poto mutema na bime beba yo grâce tembo États-Unis ni okendaki wala la fille d'ici ba temisa nga penza na yo mtouti États-Unis ozate grâce tembo ozate États-Unis uti tata photo moto mona ta place États-Unis mboka wana États-Unis mboka depuis Karine Mokonzi kenda poto bino leso ko baka dansa machacha mutema na bino masoko mikusa boka soni bisika boza boka soni mutu nanga Francis mi ya temo na kati ya Canada babi te 10 les barons mikolo aza na Belgique ozo en France donc tara bata Karine Mokonzi lupembo wapi boka soni nzoka yo kutu place no sala no rep no sope be mission ça ki tala baton la sima ta baton la salité à Simon Salela mais baton la salité c'est la rep yo ka sonité yo na monde de musique njoro zate harmonie yo na monde de musique ozana openza te ozana lukata Karine lukelo ta tindelo ta invitation obeta ta tour lukelo ta ba camarade mo bazwaka okenda ko sa répétition kuna là toza batoli ko mona no batoli no osela no remnini be mission ba répétition salité yo no za boyem ko lumbara solo basa minene ba lumbara solo ndo za beti okokta ba 60 ans déjà des abo bando bima mai bato bando ko vanda pembeno te pa ndo bimisa ba odeur mo ya salité ba odeur mo ya solo mutoko pusa pembeno te yo ba comparer na Karine Mokonzi o finga Karine Mokonzi na mona Karine Mokonzi bo enjora niveau batista kinga mafuta ngabi nzora finga la baronne neboye nzora ebongo na mami te nzora pe ko ya ami respecté te ngape na finga ne penza lo pe na ye nga défenseur à Karine Mokonzi pe po na yo finga na bi vérité le roi yo mi pesi respecté o fingi Karine aleki na yo fingi Karine Mokonzi yo ngape na ye le roi yo respect o mi respecté te ngape na bi na o finga yo ngape na respect na fingi na nga yo te me na be le na ye po na finga yo na ye pe po na finga yo mais la teka mo ba mise en garde na bona ngo finga yo na lobeli yo ka na bona ko finga mais na yaki pe ko na finga o penza lelo tala pe siko sele nini be mission ta be siko yamba bato yo mtolo ba musique ngala kenda na salate quartier la teke ndebo ana nini ndo zana yo mto sake quartier la teke ndebo ke so nini bo ana nini Karine Mokonzi ndani soki nzora mabele tia les ibens koko nzora Yohana nini ok bando finga Karine Mokonzi moi batala ne pondu kuna va préparer na studio na ezela album ba sa featuring ba sa kofina nino na Karine Mokonzi bozela wana ezana ebandeli parce que coming tende ba sa featuring sur la fali pour pataka nda auto zo trophée bisika za artiste na biso fali pour pas à respecter biso apesa biso penza mo honneur wana fali pour pas di caprio bisika zo landanga wana za ba entraille ya Koffi Olomide grand artiste ya kati ya pays na
biso Congo, RDC quoi, République démocratique du Congo. Yo maniki loba tandenga na loba République démocratique du Congo. Yo loba yo maniki azoko nzomba mzote kauka. Yo maniki yoko finga na ni Karine Mokonzi te bo vanda bo bando finga Karine Mokonzi butu mo. Mo bato ola la obeta ba ko finga me yo kenda akali bozo. Bo finga kambe Karine okenda akali bozo. Bo ko tika la binote. Bo ko tika la binote nde bozana. Boko tika de depuis bonzo finga Karine bo ebisa bo zwani depuis petit pe bo vande bo finga Karine Mokonzi bo zwani yo grâce tembo Myriam na Myriam ki dengele yibela su grâce tembo nini ba fufunda bando yibela Myriam yom to bando yibela grâce tembo monda zong seliot monda zong selo retour abosa ni kendo zana bando yibele ba fufunda ba miliki sote kauka ba yibela ba fufunda ba miliki no tikolo ya mulebete yo keba na Karine Mokonzi keba na Karine Mokonzi vie faut la reconnaissance muninga selo bolamu ata mapeni ni bo vivane na ndeni ni bo mais faut yeba bolamu muninga wa sela yo Karine Mokonzi salo trop la uti pa grâce mbizi kuna obota mwana santa wana aboti mwana faba ta wana outa kuna yo zalando zako zalande timutaninga kufati ole kapepa mike lokambo olo bakendeza boye mbongo na ngamo konde basele ngopération yo ka soni ya opération mbongo Karine kota na nzoto na ya fo nzima bola mninga sala ozotema butu moyi ko finga mona mninga apiente vient na ngampie mboyo olanda na kati ya Londres bisika zolanda babi minion motema ya Eric Motoji na kati ya Centrafrica azolanda asia na nga sana nga bina linga Karine mwana na mingi na linga ke mingi me batu ba finga ke na bate ba finga na ke nini mwana surtout keto kaka mtema mabe boroyanga diamba mtema mabe po bomoni Karine ndenga zana asali featuring na nino na kofi a produire ye yo pe kisinzo ba kende zabwe nga ko fati kala a produire yo ni olumba na solo za nzoto solo koko ndo za nzoto solo olumba solo mama mukolo talibele talanga te cameraman filmé ba atala nzoto na mona libele na ngeza kwa ba redlo ta libele ko matalo ranga ta nzoto yo rozana nzoto abwe rozana nzoto pe lo ranga betalanga bien talanga yemso mona nga bien talanga yo rozana nzoto ranga oza nzoto kwa nga te taka yanga ko za te boya la baronne ba tindelo te mo avion o ba pendeza bwe na la na lota a Suisse yo tilo lota ra poto yo bikendo za bwe na Congo obeta ba musique no bim album no sala makaso bim album posi mazo ke poto ba pene na lota nga pene la boye Nicolas Mokonzi TV na lota la nga fe pa Karine na boye na lota la nga Paris na Karine Mokonzi na mi mona to abiso ba na Karine Mokonzi bisiko la ndanga na lota ki kutwe moni perike o ti ane jaune o ti nelinga nga pe na loti pinza na kasa konde ti so na moni pinza na perike ane jaune o lata ki o ti on a fait ici. Il y aura Sony qui s'inzora. Sony za mukolo. Merci mingi na bana kin bana poto bolanda nga. Ba fan nga bo excuser nga so mona que peut-être place mona dérouté, place mona lobi mabeto za na kapona ko bongisa berer. Place o bomoni rereza bo zanga te okomela biso to bongisa. Bino pe ba bolinga nga na lingi bino mingi ba bana nyoso ya Nicolas Mokonzi TV, le défenseur de Karine Mokonzi biskana so bolanda nga na katakin na lingi bino mingi tozaka ana kata préparation et anniversaire ya Karine Mokonzi le 6 novembre mama bekotia yonzora anniversaire de Josale salé kanga neta Karine Mokonzi yo de anniversaire à pinjama la katakin yo de anniversaire à bongo yo ta anniversaire de ba seza le 40e jour ko bolamba ata pondo ezanga mai otata mungu biete ba pona ti bien to préparer anniversaire à Karine Mokonzi là ba on est mami to préparer le 6 novembre ba la neuf tout le défenseur à Karine Mokonzi la demi bilo mingi babi on est ensemble together on a pesi pe lisusu na Joël Basunda babi madame na pesi ba mbote bisiko landanga Angélique madame babi soko madame iseke oza penza
Angelica bisiko zolandanga Angelica Madalana madame bisiko zolandanga na linyo mingi Pati Mbamba babi na bosani te batu nyonso to moni ndeti kisi nzora yo koza na cancer ndozana ke na fondation Sylvette membre ndeza be kaming te abo kita na kata Congo ba ke sala sensibilisation ya campagne pona bata ba cancer mabele omoni ndozana le kaka na nina kata fondation Sylvette membre ke ba cheke ona no mabele no ana minena na ezanga cancer te pe na bosante babi Enoch Damba mama Enoch Damba bisiko na ndana kata Canada ba bonne guérison ya yo mon frère je t'aime beaucoup nzamba lola abikisa yo ada misi na lingi bino tellement mingi babi trésor mboma musala njambe Mike Mukenzi Nadège Lofimbo babi viena nga Aimé Lupera ba boss ozeko ba viena nga Aimé Lupera ba Willy Musheni ba Saint Valois de Paris 16e ba boss penza nde bango wana Mike Mosisi babi ba boss solo penza ba boss ndeti ya Willy Musheni $500 eza pamba pana ye viena nga babi Aimé Lupera bola babi vie wana ye $100 c'est quoi wana ba fo bala wana ba mbongo fo ba pesa ba kisi njoka ba $100 na ede bango asomba ta batia couleur ba longa ba tole abando matata pour ça la répétition place wana et puis là na pour santé babi Franci Bokungu na kata Canada ba Holandanga Michel Mondongo mi Chokota mascotte Hollanda na kata Centre Africa et puis là na bo santé vient na cash mobile baron de Montréal Leti Bokongo bisika Holandanga na lingi bino mingeri na misi ya batimba bisika zali na lingi bino tellement mingi Isabelle Kolai babi Dibwa Kabengele na kata Canada na lingi bino mingi to kuta na prochain numéro na kata chaîne bino na mingi Nicolas Mokondi TV ngai Daniela Mokondo ta diam l'international na lingi bino mingi to kuta na prochain numéro et merci na Darsen babi monteur à makas na kata Nicolas Mokondi TV Darsen na peso bambote et puis là merci na chief babi boss ya moko aba magino kamadani Nicolas Mokondi TV na peso merci biskalo sozolandanga et puis là to kuta ni prochaine na bossa ni te Pélagie wezaka moi ça taille moi ça l'aura un jour raté moi ça kauka l'aura grâce de moté moi si mon aura soupe l'aura ma même milité moi ça kauka on dit manikité na lingi bino mingi to kuta na prochain numéro bye bye. La fondation Musakai ba memeli biso ba produit oyo eye kosilisa problème nyonso ya loposo ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique crème magique esalami na base ya dongo sans hydroquinone oza na nduta bouton to petache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo enzoto ekomi lokola ya bebe otuni ngai soki okozwa yango wapi welisa benga na numero oyo 085 140 10 30 na suka to pe oleki na veni Kimvula numero 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique crème magique esalami na base ya dongo sans hydroquinone poso na yo ya nzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango